Pardon, wana nde na ko continue mais sokoza na liloba na yo continue na yo mais na réserver na réponse wana na ko continuer na zana likambo ya koloba moni ko ezali ya nzambe sokoza na mwa muke to senga ezaka partage il faut ezala parce que bandeko mingi bazala na kubunga pena mingi te voilà omoni tango tozo critiquer mindele bayelaka biso liloba boye bango wana bayera verso bazote ya biso parce que ngana za combattant ndenge moni ngana zali awa na za combattant. Donc, au moment où on va combattre, ah voilà, ben il a vu sa parole, heureux l'homme, heureux comment, au condamnant mes alliés pour n'abattre, pauvre, pour n'abattre richité. Et vous mettez ça en pratique en lisant comme ça, et tikalindengwana, on t'attendait qu'à bongo, c'est pour dire toujours que basango oyo bayaka ba missionnaire oyo bayaka na parole, ba colon oyo bayaka na parole, oyo babimaka na sima liloba. Ba utilisera liloba wana ti vide bango ba yelaka yango ba utilisera yango d'une façon physique oyo biso tozo mona oyo mais bato bazolo ba ko hériter royaume de cieux ba pauvre wana bazali nini c'est spirituel ça donc ça dit que alléluia omi bombi sana nzoto na yo ozala en ligne na oyo ezali règlement ya Nzambe pour hériter la parole hériter le royaume du ciel. Et ça n'a rien à voir au Kufanzala ou au Liakate, aux Alanayo, na pantalon au Pasuka, pour au Yarutan au Kufa, pour qu'il y ait un Nzambe. C'est quelque chose où ils allaient à part même. Et ça coûte tant à rapporter la parole. Parole on est allé à Moutou, à Zalana vie à sanctification. Merci. Merci beaucoup. Merci docteur Kashamazalaka kawana banza lelo to terroriser la parole de Dieu na place mbata na gauche mbata na droite ba botelio tini ke pesa susu manto na banza biso ba chrétien lelo ezali ya biso parce que tozali ko tout apona ko kota na mozindo ya bososo lisi à 100% batu nini oyo bako challenge akaliloba na Nzambe pour dire que ba parole na bino na lokuta lelo yo bozwami opportunité occasion chance ya koyeba pourquoi ba phrase oyo eza terrible ba verset biblique ezali grave oyo eza kokabola ba indo na biso ba chrétien na banza bokosenga lisusu émission oyo ezonga te parce que ba oyo nyonso bosenga ki yango na moni ba minda na bino na Skype ezali akopela mimoko na bino azali kokota te pe na yebike bozali kolanda ngo mais antenne ya l'impresario Joachim Ezambona ezali akofongwana na place oyo na kei mbango epaya Papa Mawabi sokozana likambo ya commenter avant que to clôturer deuxième section oyo ya babote lo kazaka pesa le suna tricot na yo tikala na pio en plein hiver après yo na même si j'ai kaka soki mama akola okozana likambo ya kobakisa obakisi comme ça ngai na ko changer sous aiguillage na troisième chemin de fer na mbangu poto kolobela autorité nyonso na mabele oyo même si okolinga ka mokonzi yango te même si mokonzi yango za ko konza misamboka oko respecter ye kaka ça c'est la parole de Dieu. Ma papa Mawabi olobili ni sur base ya sekende ko kasha ba alobi makametali manto makamwani zali yango wana c'est-à-dire aza naza kolanda ye c'est-à-dire alandi ndenge naza koloba ezali makambo ya bomoto te c'est la vie spirituelle soko tolandi Seigneur te donne un kanda. Au bétinga na gubeta yo. Mais seulement ce n'est pas comme ça. La force ne construit pas la liberté. Le colonel Lobaki makambo ya deuxième guerre mondiale au Hitler. Azalaki na makasi mingi pona bunduki mais akokakite. Na yeko lobalisus makambo ya Jericho. Tango les Israéliens bakotaki na Jericho. Babundaki te. Ata bunduki moko isala kite totala makambo ekolo tozali moto azali na liboso na biso botala ndenge nini tokosala ndenge nini botunga na makambo bosala un pas en arrière botala kibaba lobaki makambo nini parce que prédiction ya salaki yango ane monani deuxième guerre mondiale ko ya bat bakotima makambo tokosala politique te mais seulement tolanda ndenge nini ya alobaki makambo ndenge wana et c'est que biso
on parviendra à obtenir vraiment le résultat de quoi il y a l'obaki. Top et ça. Yangwana na koloba. Mi kamembwa lekile kumosi, vumbuila kumosi. Bozala ensemble. Bozala ensemble pour convaincre nani tipu wana za pouvoir. Mokili ya bino moko. Mais bolanda nzela. Puisque la loba lisusu likambo moko li bololo. Avwanda kate azali kula muntaza na cabinet. Puisque pe atanga que azalaki na mboka na mukunzi. Sika baza kukamata ba nyama nyose baza kukamata ba mukila. Mais à l'eau non gana zana mboka na kokena na le soir. Avant de 5 heures du soir akumi kuna bakanyo sesili. Tozala ndenge wana te. Tala na idée penza nzambe asali moto na révélation ya moko tokanisa ndenge ni tokosala mpo muntu wana alungwa bino bokamata. C'est faute ya bino moko. Tokoloba te faute ya nani ya ba Rwandais ou bien ba quelque bino moko. Merci na banza ligorodo azanga mokila likolo ya asesantaki trop à l'aise ya kozana kiti na bokonzi bongo da tanga moni ba musu bazongi avec ba mikila aluli yango alobia kende kozwa ba yebise ozangeli place bande konanga bozali kolanda 3 fois www.radiolisolo.com ya ndeko na Diana Sulu Futu de Wuppertal en combinaison avec l'impresario Joachim Zambwana kati na émission oyo na poka leo tozali kolobela mbata na gauche pesa lisusu mbata lisusu babeka banika lisusu na droite bisika oyo nde nasili ko changer aiguillage na ngai pona kolobela makambo etali babotolio manto pesa lisusu tinike pona ba oyo bakozalaka na poto bokoyeba likambo elingi koloba nini sokoza na Afrika ko comprendre yango kaka pamba me yoko mwana ya Paris mwana ya Londres mwana ya Washington mwana ya mboka oyo ya pio ekozalaka babotolio manto otaki pe triko na se sokoza kutune zingana tsaka 4 bilamba ha siko kitati na sengele ya suka longola yango pio yango ezalaka na hiver Bible alobi sala bongo pana biso Zambwana soki ozali koyoka ngai oui à vous l'antenne. Merci koluto na biso pamba te émission oye na yango oye na ba prédication na yo na kati na radio lisolo mpe tolandi yo na bokebi oye na litama ya gauche opesa pe ya droite oye otalisi biso ete Bible elakisi biso ke mokonzi ya mboka il faut kotosa ye alors na comprendre sikoyo kulutu na biso Zambwana akotosa Hippolyte Kanambe pamba te azali mokonzi oyo nzambe apesi ba congolais pamba te ye ekotalisa biso totosa me na monyokoli ya boye totosa te pamba te wana pe ezali pe malamu ozali kolakisa biso toute autorité vient de Dieu wana oyo ozali komema biso me nga naza d'accord te na yo mokonzi ya mboka il faut tosa ye toute autorité vient de Dieu mokonzi ya mboka kotosa ye oyo nzambe a établir wana okotosa ye oyo nzambe a établir te oyo mindele batie ba impérialiste batie yango nde il faut tosa alors na banzi ndeko na biso to kulutu na biso Zambwana yango omoni lelo ba congolais bazongi nsima mingi soki mutabeti yo litama ya gauche pesa ya droite bazali koboma ba Rwandais na Congo ba étranger bazali ko envahir mboka na biso pe koboma ba congolais biso to pesa bango toujours litama nzambe akosala akobundisa bango to tika bango mais na Bible kaka oyo zali koloba ke balobi est-ce que la nature ne vous enseigne pas soki nature ezali ko enseigner biso te ndeke oyo asalaka te me aliaka mais peuple congolais nature ezali ko enseigner biso te to kulutu na biso Zambwana te ke mboka ezali na pasi biso to pesaka litama babetaka biso mais tozoko mona bato wana jamais batikala kopesa litama na bango to beta bango donc soki tozali wana cela veut dire tokoloba tozali na nkoma na banzi opesi litama babeta yo
na ndimi te kulutu na nga zambwana to bandeko bozali kolanda mutu oyo bakoki kolala mwasi na ye na mobali mosusu eza lokola litama ya gauche pesa lisusu mutu wana alala mwasi na yo mbala mibale, cela veut dire litama ya droite. Na ndimi te okolinga ta litama ya gauche wana ke mutu abima to alala mwasi na yo wana litama gauche okolinga yango. Sikoyo nalingi boyebisa biso litama gauche yango ezali na fimbu na mbata na double to na coup de tête ou bien na nini, parce que soki babimi na mwasi na yo na mobali wana okoloba te kende lisusu babima na yo mais okosirika pe kotomboka okoboma libala. Alors sikoyo ndenge nini bozo kotinda kena soki babeti yo na litama ya gauche yo pesa lisusu ya droite mais na mwasi bozo pesa te mekana nikofungolela biso masolo esika wana eboto mwa eo makambo eyendongo awa nde place oyo ndeko diana sulufuti de Wuppertal yo osote avant ngai parce que na prometaki bino ete Romains 13 1 tina 7 tokolobela bisika oyo toute autorité vient de Dieu et que il faut kotosa yango na pesa ipelebe mukana titre 3:1 place bazali kolobela ete respecter mokonzi ya mboka na pesa ipebino na ebandeli juge 21:25 place bazali koloba ete kosakana na mokonzi ya mboka te nde place oyo ndeko diana pesa biso mwa muke repo na nzembo comme ça tant tokozonga bonga na ko introduire section oyo ya toute autorité vient de Dieu nde okoza pe mituna na yo epai na ngai kaka te mepai ya ndeko Roger Kashama mama akwala pe tokoyoka ye na papa mawabi pe azali ndeko mise pe aza na kati na bandeko musu pe bakokota pase baza kokomela na awa tutela biso na numwa repo moko kuna ya quelques minutes kaka ndeko na Diana Sulufutu. Okoma kilo camarada Mateo Sunolaga Wanazango Wano bongo na motema e Ukoma kasera kristo Yera tomo kimate Mesete lisoloto Lelo songeli lisusu Niloko nyoselo sandaka Papa tango bongo na motema e Okomaka papa mokriswe Moke mosala na tongo Seze rozala na ve Mama bana jetene Osini bana jefuseme Lelo papa mokriswe Ojei wachono Okoni kozonga kuwasere Mama lorate Papa sondela yesu mama o Merci, ndeko na biso DSV. Merci bandeko nyonso bozali kolanda biso kati na 3 fois www.radiolisolo.com. Oyo radio ekotiaka bana nyonso ya Congo, bana nyonso ya Angola, bana nyonso na se ya nzete. Na se ya nzete parce na se ya nzete ya baoba place bakoko na biso akala bazala ekosangisa bana nyonso na bamama nyonso ba ekoselesu bambika, bakwanga, bakende, bamadesu. Toliaka na biso wana epi bakulutu baza kopesaka batoli pa baleki nde yango wana radio oyo radio lisolo c'est l'unique radio oyo kosangisaka bato na se ya nzete